Kola la kola muka ezalaka bongo abtidite bomo ezalaka bongo ya tata Nzambe pe nyonso ezaka ya malamu yango ezalaka facilité pona kozwa yango foko luka bon direction place ko trouver yango nde komona o ezali ya binonde ko bm binkengi mbila na zalinga mokote bozomona nga naza accompagner na nde konengwa kimesa tozana vraiment ensemble pona ko luka ko chasser toujours ba information lo lenge to mesana ko pesa bino bilengi to ba secret o ebata mina mambo etali mboka tope mokili na biso na yango lelo to koti pena mosika makasi tokei penza mosika makasi wapi epai toke olukela bino imange epai ya tout moi tope fumu na biso alwe yazali moko ya chef coutumier en plus azali pe lisusu ngunza nde tokendaki pena ko chasser image epai na ye na elongo boko découvrir nini ya sika oyo tomemeli bino kasi tozali bongo na kati ya mbongi. Ah, oui. Biso nyonso toyebi ke mbongi ezali bisika oyo bato bakenda kozwa ba solution. Mm, non oui. Boza na histoire bokeyebela ngo na kati ya mbongi boza na événement moko boye ya mboka bozozwa solution te na mbongi eza place bokozwila yango solution kuna nde epai bayebaka makambo nyonso nde emission na bino mbongi yango oyo bisika boyebaka basekret oyo mosusu esalaka bino mpasi kasi na kati ya mbongi bokokomprendre yango na facilité nyonso nde tokende bongo bokoyeba nini oyo tobembeli bino na kati ya makambo vraiment bandeko bakolanda biso toza na mbongi esika owapi mboka na biso kongo lelo tokomona mpasi tokomona milelo mayekosimba te o balobi te ezalaki boy aye na histoire boy alors lelo toyeli bino mbongi na mbongi tomema baprobleme na biso nyonso toya kosangisa yango liboke elongo na biyam nde tokokoba mpona kobimisela bino baverité vrai vrai tozolanda kolanda biso na nsima balanda biso mpo bayebana kozwa mai oyo eza na kati yango wana mpenza malamu mingi. Voilà, on est là, tokomi bandeko balandi ndenge toyebisaki bino toye epai ya papa Aloe pona ko chasser image na ndenge yango esengeli bo landa yango malamu oyo tomemeli bino lelo eza miel est traitement bo ebele. Ah, oui. Miel epesaka santé miel meme beba komela yango ebikisa na bato baa na bapoison meme koko akomela ne miel sikokufa momeli yango ozwi kimia donc émission oyo eza miel na yango bo découvrir miel ni to bombeli bino na kati ya makambo vraiment toza elongo papa benga maman ai lelo to bengi yango epa ya papa na biso aloe bisika wapi tozo kundola vraiment balobi to vanda liboke to bongisa oyo ebebaki mpona kongo ya lobby kba 999 tv toujours là mou aloe kongo yenge kena yenge boyei bolam matondo mokoyi ko vanda awa ezali bongo mbongi ya bakulu mbongi ezalaka bongo masolo papa Aloe solo papa Aloe mbongi ezali bongo bisiko oyo bato bazwaka solution na makambo bazosuila solution te na yango lelo tolingi tolobela mingi papa Aloe makambo etali ba source ba cause parce que vie ya mutu evandi na source source nde ezalaka makambo nyonso ezala ya esengo ezala ya pasi vie ya mutu eza source lelo oyo tozo vivre réalité moko boye oyo elongo banite gauche droite tozokende parsi parla na kati ya mboka na biso kongo tozomona kaka milelo na milelo toyebi te bato ya mayele bazobima bato ya banzambe bazobima banani oyo bazotelema bato ya lolenge na lenge kasi tozomona kaka solution te toye epai na yo na kati ya mbongi to découvrir lelo papa Aloe cause ya makambo oyo tozomona lelo
ekoki kozala penza nini matondo mingi papa ya nabiso matondo mingi bino ba telespectateur nakani si ndenge ba uti koloba eloko nyonso ezalaka na nto o ba bengi source et puis ba source ya mai ya muke eza différent ya source ya munene muto ameli mai na suka na muto ameli na katikati na wo ya meli na nto bazandenge mokote et puis muto azwi mai ya mokali na muto azwi mai ya njili na muto azwi mai ya kasai mai ya kamcha ya kwilu ya fleuve ou bien ya océan bazape ndenge mokote nde babo keseni wana bokabwani wana eza na tina fo bakoko na biso bazaki na momesano ya kocha mwa moto na se ya moto nde bazo pesa bana mayele bazo pesa bango bwania bwania na bazaki ko pesa esengela ki nini esengela ki bana bazala bayokaka lokola bakulutu lero na bazaki na habitude ya kokomate me lelo avec evolution scientifique bana oyo bayebi mwa kokoma bazo koma po basana nango mikanda babuku po ba publier po baye bako yasima bakitani na bango basana nini balanda maye bakuta et puis bakoko na biso bazaki na eloko to bengi ba école ya initiation l'école initiation ezaki nini lelo tango bazolo ba école primaire maternelle école primaire secondaire na université bakoko na biso pe ezalaki bongo bazaki na ba école ya initiation bazaki na kimpasi bazaki na ndembo bazaki na bazaki na kinkimba bazaki na na kimpasi donc kimpasi ndembo nani nyonso wana école na école ezaki na eloko nango bakoko na biso batangaka bazalaka na école oyepesaka bango oyepesaki bango bwania ingeta esika bato lelo bakoyesa biso bakoko na biso batanga te bayebaka eloko te kokoma te nini te nyonso wana eza lukuta donc bakoko na biso bazalaki na et puis bakoko na biso bazali kokende bisika mosusu te bilamba bazali kolata ezali kowuta wapi epai na bango moko bonzambe bazali kosambela ya bango moko mpe na kati ya bagouvernement na bango ndenge bazalaki koyala na kati ya politiki na bango ezali mpe kaka bango bapaya bazalaki te me malembe malembe nde ntango bapaya bakoti na kati ya circuit lokola bayebi oyo eza te nde place makambo ebebi papa aloyo tomoni okendango na mwa lombango papa ya baye bakoti nde place makambo ebebi me tolingi opanzela biso mpenza na monene nyonso toyeba yango eloko nini oyo bapaya bakotisaki oyo ebebisaki parce que ngai nakozala na makasi me mpo moto akosalanga likambo moko boso na makasi moto anga kobanga nini esali ke pasi yango ekota mpo tozalaki na nyonso baekole makambo tutwaki mayele me eloko nini mimelaki yango nakozonga nde babi les vrais hommes de progrès sont ceux qui ont pour point de départ un respect profond ya passé bakoko na biso ya yambo source na bango ezaki wapi na Éthiopie voilà oyo babenge kachopa mpo mo afrique ata toyolo ba afrique afrique lelo mo afrique eza ya biso te mo afrique mundele nde ayeli biso eza mo d'origine latine ata baolo ba afrique eza ya biso te bakoko na biso bazali kobenga kachopa continent na biso ezali kachopa ezalaki afelika te afelika eza terminologie ewuti na mopaya donc ntango ozwi eloko oyo ya yo te ekosimba te luka oyeba ndenge ezali oyo eza likasu benga yango likasu soko obengi yango tondolo automatiquement epert de valeur bakoko na biso ntango bazali na kati ya egypte nini esalama mokili mobimba ezalaki koya koyekola bazoya koyekola bonzambe bazoya koyekola mazayu bazoya koyekola bonzambe politique religion science na politique et puis na kati ya bareine ya bafaraon bareine eleki ebele a peu près 33 dynastie ya pharaon me makambo ebebi na moma nini makambo ebebi a partir ya 18e dynastie tant tokomi na 18e dynastie na 15e pharaon esalami na eleko nini esalami entre moins 1325 ti na moins 1295 a partir ya pharaon na kombo ya omerebe oyo ayoki kozwa kombo ya ramsès nde bapaya basinfiltre a partir ya maye mpo makanisi ya mokili mobimba wana bazali koya koyeba bazali koya kaka koyekola bonzambe te bazali na makanisi mabeke bato oyo nkita baza nango boye malamu biso tobotola na kati omo moki papa alwi lelo toza na congo oui me namoni okei na egypte
Naibiti. Na bandi na Egypte po kisina na biso avant toi retonga Congo ne to banda en Egypte. Donc et puis biso ba itoza awa. Biso ba to ya voilà to banda en Egypte po déjà na kati Egypte to ya déjà na Congo ya Congo na kati Egypte. Ah bon? Donc Congo ya Congo na kati Egypte voilà. Po déjà na kati Egypte bazai ko benga biso déjà ba Congo ka. Donc déjà mo ya Congo ezai na kati déjà Egypte. Donc mo ya Congo ya wate. Nde tangu Egypte kweyi na masumu nde yango tata nzambe tata mokeli ne Kongo kalunga walungela mubabio mubabio nde alongoli bakoko na biso azui prophète Mbemba Zulu nde abandi kolongola nde abandi kokitisa bango nde alongoli bango na Egypte babandi kokita baye desert ya Sahara desert ya Kalahari bakiti Zimbabwe Zimbabwe babandi kokita kokita bakomi Afrique du Sud baye baye na Angola Angola ba koti na Kayemba Kayemba ba koti feshi feshi ba mati kwango kwango kwilu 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 Kasai nde babandi kokita lisusu ba kiti ba komi na kwa muntu nde bakati singambu ba keko tonga Angola e Gabon ba keko tonga Gabon ba tongi Cameroon ba tongi na sud ya nani après nde baye baye ko traverser lisusu mai nde baye ko tonga nini Royaume Congo de Ntotila Royaume Congo de Ntotila baye ko tonga ngo na 698 après Jésus-Christ. 698. Mais Kayemba, Kayemba, Feshi, Bandundwe, Banda déjà avant Royaume Congo d'Antotia. Donc, Ezala Utakala. Ezala Bandaka. Donc, et si quand papa, Toko Kundulaka, Kana vérité, à Masoulan ou Toko Beta, le loba le bel abisso était mon payandi, aya akabola bisson habité, ni habité. Alors, on a l'isolo, yo beteli bisso, lobi, kolongwana, kacho, panzela, nzela, bako konabisso, bako tambola, baki, batongi, angola, batongi, buebu, tolo, baboka, banyuana, Ezala Kana, ou Utakala. Tope ba mindele ba yoko koti se angosu supo e mona na makasi yon na miso na biso. Bo kabwani ya mundele nde yoto uchi koloba tangba longo li biso na Egypte na bo kitani yoto za yoko kita ezaki nini. Omani leru wana loko za yoko tambola. Ba ye ba za yoko tambola omani ndenge za ananzela batu nyonsu ba za na bo kasi mokote. Ezana ba o ba za li pli for na ba o ba za li feble na ba o ba za mwanyen. Ba o ba za li for nde ba ngo wana ba za yoko kontine migrasyon. Tandis ko ba za li feble okur ya nzela ba zo tikala. Tropé sa ka ya Zimbabwe. Ba Zimbabwe ba za ba ndeko na biso. Bon. Donc tang ba tikali na Zimbabwe biso na bango toza koko moko. Donc dès que toza yina bango na Éthiopie, to yaki ba za koko moko. Ba ye ba komi na Afrique du Sud. Ba Zulu, ba za ba ndeko na biso. Et puis to ye ko tonga Kimpemba, na Angola, to longwe Angola, to ke ko tonga. Kayemba, to longwe Kayemba feshi, feshi et puis le Rwanda. Ezaki batu ya musuni bazali ko memate tata nzambe azali ko chaba tinda mi ba prophète nde bazali ko kamba biso kolongo Afrique du Sud to yaki ku nde na lobi kolongo zinani kuna to zaina Mbemba Zulu nde amemaki biso to longwe Mbemba Zulu to ye na isanusu to komi mama Mbangala azaki prophétesse oya azaki na mabele mabele nef po na zolo bango likolo likolo azali na mabele nef azali ko bota na mbula moko bana bana nef ndenge ba mbwa lelo bazo melisa. Histoire wala nyoto il faut batu baye baye papa alwe bolimbisi na lingi bandeko balanda biso na tabe 999 bazu a pene explication moko clair ingeta parce que uta to bota mitokoli ingeta so to ebi yango malamu ke batalisa biso nzambe Yahweh éternel nani nani mais le lot tangali so komba ne Congo ka banani o memi biso na mwa bulu ye ki moko boy parce que to tangala mikanda na biso to tanga banda bumwana na bible to tsolo mona ta komba ne Mbemba Zulu wana tangite. Sikoto yebite makambo zolo bana biso euti wapi makambo na bible zate na lobi bible za mukanda ya banani bible ekute ezape mukanda ya ba juifite ba juif bazana livre na bango ba bengi torah bible ezali mukanda ba chrétien bato ba yeli biso colonisation nde mukanda na bango ba yeli biso colonisation nde ba yepo ba bungisa oyo ya biso nzoka nde batu na batu ndenge nalobaki na ebandela na emission moko elekaki tolobaki moto akaboli mokili tata nzambe est west north sud na chaque kona na chaque coin cardinal batu bazalaki chaque loposo bazana bakoko na bango ya ebandela tango balobaka tango bazoyebisa biso lelo ke biso nyonso touti na Adam na Eva c'est de la fausseté et puis tango bible ezoloba koko wana komone Adam bible lobi Adam qui signifie homme. Est-ce que homme wana zangi komo? Est-ce que Eve qui signifie femme? Est-ce que femme wana zangi komo? Neti yo lelo mama nani loba nanu. Yo moko liyebisa nanu. Mama Kimesa. Mama Kimesa. Oyo papa Binkengi. Binkengi. Po ba yebisa yo eza identité na yo.
Mais tant que balobi Adam, est-ce que comment mutu yoko yoko zala Adam? Tant que balobi Mobali, est-ce que Mobali est comment mutu? Ou bien moi c'est ça comment mutu? Ti nyon soane ezali banseignement moko yepo ebungi sabiso. Nzoka biso tozali na histoire na biso. Oya bakoko na biso 4000 ans avant Jésus-Christ toza nango. Oyeza na Bible été. Oyeza na Bible été oui. Et puis lelo ata bazolo ba bana Israël na kolak sabino eloko moko ezali awo. Panorama d'histoire biblique. Na kata panorama oyo tokoluka bazwa ngo na mwa bozindo omona kuna babandi na Abraham omona babandi na patriarche Abraham ti na Jésus-Christ bana mi balé boya ko sunga biso e bandi na Abraham ti na Jésus e bandi na Abraham balobi nini Abraham oyo bazo kumisa balobi boye mon père était un araméen vagabond. Mm-hmm. Vagabond à Zanani. Nomade. Donc, Moutoumoba Zangi Moutatina te. Donc, Moutoumoba Zangi Sika Zahibi Tambola Tambola. Nde Koko Yabatu yo lelo tuzo kumisa. Mais Koko Yabatuana aye Koko Nabiso ayambie, apesie mabele, avandisie. Après, lelo ba mou nabiso batu pamba. Romona kuna séjour en Égypte ngamte na comité panorama d'histoire ngamte na salité balobi séjour en Égypte na Égypte ba yaki ko sala nini voilà. Et puis pour la nini ka Égypte voilà. Et puis bazoyi bisa biso nini romona kuna mama Limram Isaac Jacob Joseph Moïse et bango nyonso wala na Jésus ti na Égypte. Qui n'Égypte? N'Égypte, bah y a où l'ukani? Pas une bah y a où va n'Égypte? Et puis bah qui m'aga n'Égypte? Égypte, tu vas comment la Bible? Ils allaient imboka et masumu, ils allaient bisika et mabé, bah nous on va y aller bisika et mabé. Ils allaient imboka et masumu, t'es au contraire Égypte, ils allaient n'imboka et nzambe. Parce que bah nous on ne va tu bah y na pratique na bah nous y a makila, y a koboma, ne engwana Égypte sumuki. Tango Egypte sumaki nde tata nzambe tata mokeli ya biso o to bengi ne Kongo kalunga nde abomi yango nde a prévoir aya ko tonga Kongo na biso moyindo sosola balobi poto tonga Kongo ezali lakai ute pa ya tata nzambe. Et puis donc ba mbemba zulu ba prophète nani a lobite ba prophète ebele ba tika bilaka wana o batu ba yebite o mutu mwindo azana kata ignorance ne mwanda semi o batu ba néglige nyonso histoire na zulu nyonso ekomama. Akoma histoire ya Congo 4000 ans avant Jésus-Christ. Akoma yango ezala kati ya makongo. Ayebaki yango ndenge nini? Et puis makongo abimisi yango lelo te inspiration ya tata Nzambe. Et puis makongo abimisi makongo na mbula nini? Depuis 1900 les 30 août 92. L'ère ya Mobutu en vie. Lelo makongo ekogisi 31 ans. Mais batu bayebite batu bazo ignorer lelo tozo se contenter na Bible to boite et puis Bible ngo nini Bible wapi Bible ya 66 ou bien Bible ya 73 vraiment po Bible msusu ya batu nyonso mangombo nyonso za 66 livres mais tandis que Bible ya ba catholique za 73 livres donc eza eza différent ba Bible eza différent et puis na kata ba Bible ngo wana ba komi na suka na ngo ke maye koma mia wa kolongola te ko bakisate. Siko nana longoli nana bakisi po batu nyonso lelo bazo critiquer ba catholique bango bazinde Bible pa ba catholique kala okoko ko simba Bible osakana na ngote et puis Bible ngo wapi ya traduction ni traduction ya monde nouveau bien to ba kola catholique yende zali mama ya nyonso mangomba nyonso oui donc et puis catholique ezali ngomba ya ba juif te po judaïsme ezelo ko mususu christianisme pe ezelo ko mususu. Il faut battre ça la différence entre christianisme et judaïsme. Jésus dans Matthieu 15, 24, à l'obi, je suis venu uniquement pour les brebis perdus à Israël. Mm-hmm. Puisque Jésus a zaki juif. Et puis Abaki c'est à l'obi. Bonjour Abile, il y a bana batu, bon personne bana bamboite. C'est que tant boyenda ko senge pas Yesu. Boza bana bambo. Donc il y a qui met ces choses là à comprendre malam source il y a pas sinabiso et ali pamba te toyamba ki makambo ze abiso te ze bapaye. Très bien. Maintenant lelo otozape na bakambi ya mboka. Balobi likambo moko te sala makana mboka soki bakondi ya mboka bapesi ndingisa te. Ingeta. Sikoyo toyebite. Mm-hmm. Bino boyebi yango. Oza moko
Nakutu na kamwa ki oza chef coutumier, oza pengunza. Oza pelisi sungunza. Matondo mingi. Donc oza na elle politique, oza suna elle ya religion. Naza makandala oui. Siko na yango wana. Bino bososoli yango. Bokuta na kapena bakondi. Oyo boyebi makambo boyebi vérité. Mais si le passé yango zo continuer. Papa aluyanga muna bino. Ya ki mesa na ebite. Bokoi kolobani. Tolobi tokuta na kana bakondi. Mais est-ce que bakondi ba pesa kabiso opportunité ya koyamba biso? Est-ce que ba yamba kabiso? Nanu ba chef. Pas de considérer biso. Alors na ngambo ya religion pe nanu ba yamba bino tant que bangunza. Mais na lobi partout. Eza na bungunza eza partout ba yamba kabiso te. Mais ma kanisi na biso to pesa ka ndeto utiliser ba media. Mungongo na biso yokanaka. Mais papa a le loko eko kamusanga. Ngatongo iso na komona ka na ba confession religieuse na moni pe le lo bangunza. Babimisi ya bango confession religieuse créateur même créateur même comme on oui oui comme on créateur même oyo honorable Mangele Silubasa voilà très bien alors ninga nini na etumba obozana yango moment obozana confession religieuse mais boko koka kolonga te voilà ebite sikana papa tango tozo benga créateur même c'est ça masanga ya masanga kuna eza nini c'est ça bitoto Bazu madesu bache na fumbo bache nguba Bazu madesu bache nguba bache fufu masango bache Oh ezali mbongi ya bakulu eza place ya masolo tozo solo na papa alu papa alu na lobi na mbongi to anaposa vérité kasi vérité ngwa so kimito ko kangayo papa alu yebisa biso bitoto na lolenge kani parce que biso lelo o tozo anaposa kimia ekota tozo a solution na kasi alisanga e créateur ben mwana Tozana bateau basale la Yesu kaka. Tozana bateau basale la kimbangu na Yesu. Et puis tozana bateau abokoko. Sangisa. Siko nini ko marcher nana ko et puis eloko zo boma Congo eza nini? Masango donc omoni mandefu masango mala masango tango ezaka donc mpeve ya kimono kwame mutu na mutalingi ngai bongai nzoka ngai ngai ezali ndunda kitoko balamba ngo na fete te po Et bien qu'il s'agit d'un malade, mais il n'y a pas de la fête pour qu'il n'y ait pas de la fête. Il n'y a pas de la fête pour qu'il n'y ait pas de la fête. Les autres boïte, na kati ya créateur ben mwana. Honorable Mangele, si sora zola nanga ko limbisa ngai. Na za pona critiquer te. Mais banani bazali ko composer eloko wana. Et puis na kati ya composition wana. Nani ya oya ko yiko pesa likanisi po bango nyonso balanda. Et puis tango bazola nda balanda nini? Yé mokonano. Hein? Pour moutou, il faut yébat. C'est quoi ça, yébite? Kundola papa na bise yoko bomba ezi. Mais il faut yébat. Na lobe, balobi, aveugle. Est-ce qu'il y a koyu ko mema batou a komi sabango nani? Ti. Jamais, ko salamati. Donc moutou a sengele a mema, il faut a yéba. Fois a na bo yébi, nde bo yébi wane ko mema ye. Bon, bo yébi eza nini. Pembe ni na ye. To lobi teke ye, il faut yé a la sensé ko yéba nyoso. Po, omoyi loboko. Loboko eza la misapie belé. Hein mais musapi za nini donc autour na ye azana banani et puis mutu na mutu fo yana un plus na ye pona édification siko tangu mutu na nde babi l'unité dans la diversité siko l'unité dans la diversité na tangu mutu na mutu wana azoya et puis azoya na intérêt o ya ye azoya pona intérêt ali sangate ba ko sala nini Eko kende ni bosote papa alu yazo kunduela biso vraiment na masolo bisika o wapi to vandeli pe awana se yanzeti ni papa alu tango iso to komona ka bambuta bako bima ka to kende kaka ndi kambo ya confession religieuse bambuta bako bima nga za muta mayele nga ende na sala kibwe nga ina zongisa kibwe uta kala bozala ka wapi pote botele mabobi misa confession religieuse o eko bundela biso pona lobiko ya baindo kaka tango papa na biso mangele si atelemi abimi moto azanga bwanya nde babwanya kolanda na sima papa na ngai bozala ka watu utakala papa mama bokolimbisa biso papa mangele si abimi mbula nini abimi mbula nini binonde bokoyeba yango et puis papa mangele si azalaka porte parole ya bangunza azalaka porte parole lelo to boyite hein po eloko moko na lobaki na ba ya ba chef coutumier za nini ezala ba groupement Moussous a zangi ma belé. Mais lokola yenda akenda ka epai ya. Ya. Allez, sili. Ndenge pe ezali na kati ya masanga ngo wana. Masanga wana,
ezala masanga mususu ezana eloko te ezala masanga mususu ezana eloko bien sûr mais masanga wana nyoso c'est sangisa po nyoso basangisi e kene liboso siko tango ezo kene liboso te ezo kene liboso te po na nini po ndenge na uti koloba yo moko nanu guide il faut za la éclairer il faut za visionnaire na kata visionnaire wani il faut entourer et puis yo moko ozali sensé ko yeba ato yebi na bozindote o kamba batu ndenge ni siki yo moko ozala boyebite donc il faut et puis nini eloko batu bazobosa neza nini lelo atana ba na kati ya créate ben mangomba ya bayindo combien za kuna mangomba ya minene mususu boko limbisa ngai neti bavuvwa mu ba enough ba nani tamsuku na bazate siko bazate pona nini siko lo kwa bazate toboyite est-ce que ba benda bango na makazi point d'interrogation mais ata point d'interrogation te potango mususu bazomona ke maye bango bazolinge salama kuna zo salama te papa aloe na kati yo mumuke bolobaki na biso ete source ezali poto bungisaki mais po oboto la mwana mukie loko yebeza danger pona ye mm-hmm. opese le mususu malamu e ko singa fuza na loko yebi ko pese po zo loko na mabe wazana mm. mais bino boko ki ko pesa biso nini auto ebi esa assurance leloke et ko changer biso to kuzonga na bomengo pe na bolam na biso zaki na ona kala et en plus bino ba ye bozo linga bo pesa biso leloko ngo bino moko pe bozana boyo kanite lo lenge nini boko pesa la biso to to ndima bino na mai o boye nango okoki ko yanula biso mo malam to so sola bisika ona penda boko limisanga bo na kanisi boye bi ki Kongo tang to lobi mama utai ko tuna biso mbaleleki alobi bundu dia Kongo na kintwa di kya Kongo Eze loko mokote. Eza ba synonyme meze loko mokote. Po kintwa di kya Kongo eza composé na banani. Et puis bundu dia Kongo eza composé na banani. Nzoka to uta ikoloba na bino eloko mokote lobi bundu dia Kongo. E bandi le lote. Donc banda ba koko na biso ne mwanda seme ayeko saka resurrection. Donc ayeko zongisa ka maye e bomana ki ayeko sani kokundola et puis ayaki na mission. Mission ya yaki nango ti asali ti asisi pendant 37 ans ne mwanda seme ya tei asali ya kokai ko sala eloko ni ko la sagaza ya solo makamba ngo bolo bana biso wana ne mwanda seme par exemple na koloba ya solo te po anipo mwanda seme nana bota mite deja ya ya mafuta bikola ye ya ya vita ya ya mafuta zaki a partir de 1680 ya ya vita kimpaza ina ba 1700 Mfumu kimbangu azalaki mwanseme azaki abotamite. Deja ba lobeli et puis ezala ba mama mingi oyo mususu ba batulunda banani batu ebele o babikola. Ya même un pape. Si. Et puis mwandaseme za komo na yete mwandaseme za komo ya musala. Komo na yeza laki Zakari badingila. Mwandaseme za ki non esprit créateur non azalaki na kati na ye na molimo wana oyekelaka. Nde yango azwaki komo ya mwandaseme. Yango nde sengeli bayindo balanda na tango tozali na yango et puis to lobi nini eloko zo pesa biso pasi eza nini kongole alingi ko ndimande ko na yete tango balobi ke bokoli misanga ye tango nazo loba balobi tozo exemple ya vutu kavanda pambu vidila lokola to bungisi si tozonga na bifurcation mais tango zongi na bifurcation après ko sa nini osuki wana et sengeli continue chemin siko chemin nini La po, pensée Zabino. Asi chemin nini yangwala. Ezaneti yo vutuka boya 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 obenge bana nyonso baye bokomi na bifurcation. Siko na bifurcation. Alo 20 bango la bifurcation ndengo 20 bango. Yebi sa bango ke te ndenge na te ibinowa. Tala direction ya kolanda yango sitou. Donc papa a le ce qui peut to langi malamu ezali moko ya mai oyo epesi pasi na ngambo ya bonzambe na biso. Très kitoko. Bonzame na biso nini epesi biso pasi ndeye na utolo ba toujours mpeve ya ngai ngai kongole alingi ko ndimande ko na yete menzoka tata mokeli tangu to uta kana ndako ya tata nzambe kuna elo atabo bota mi mapasa buku kana te mutu na mutazala oyo tata nzambe apesi ye lokola likabo nzoka likabo na yo za yangate ya ya bie meza ya nani teza ya papa kuna te mutu na mutazala likabo soki lelo kongole akomi na niveau ya ko ndimande ko na ye nde wana tozuye la mais balobi même na ngambo to yo kaka na ngambo ya bible oyo ya bapa ya bohusi ko loba sikoyo bazalaka na bilembo bileko moko boye basala ki makambo ela ki sagike mutako tambu saki yeyo par rapport ya cérémonie to pe
événement moko elekela ki bango wana nzamba la kisa ki munene ke mutakota mbusa yeyo nzambe ya solo yeyo pona nini te na tangu na bino pe bosa le loko ekolaksa ke ki bon nzambe ya solo yango obozola ndeza lokuta poto landa bino na solo me egoyat si ezala nzela na uta ekoloba na bino nemwa ndaseme ya yake ate yake asi tokoti deja phase ya l'air verso kalate toze la mko tulendo verso ngweza nini asi changement l'air ya mbongwana. Est-ce que mon épice est meni biso ba? Eko déjà épice matin ndenge nini? Awa mokili mo mama. Balobi nini? Na kati ya makongo ekomami ke soki bana na bino. Batiki ko sambela nzambe ya bapaya. Tata nzambe ya ko utiliser bwania na bango. Ako fongola bongo na bango, ako pesa bango mayele mboka Kongo eko civiki sanza, eko kamwisa mokili, eko sala maye mokili mo bimbe sala te. Non, ce n'est pas une simple théorie. Il y a des Congolais qui ont toujours rêvé. Mokili mobimbe yebi. Et c'est la Congo, mais biso ba Congolais toujours là. Donc, ma kambo yo sangisane na ngambo ya politique pour ba kambinde. Mais comment? Na lobaki na bino, religion, science na politique, trois domaines inséparables. Mokili mobimbe zo zela Congo. Mais Congo, ba Congolais, toujours mi pesa mana ba distraction, ya ba mabina, ya ba biloko ezanga zangatina. Vrai problème. Il y a développement ya Congo ezao toto kanisa wana te. Il faut ba Congolais to sangana to ndima bandeko. Muto akoka zate. Tata nzambe azalaki ayeba ke muta to ndisa mina lolendo. Moya pesa yo nyoso ezate. Yango asalaki apesi yo ndambu, apesi kuna ndambu, apesi ndambu, apesi ndeli sanga ndenge nzoto ya muto ezali. Biname ezebele. Tozana moto, tozana loboko, tozana lokolo, tozana nzoto eteni neteni ezana musana ngo. Menyon sezo sala pona bolamu ya nini ya nzoto. Balobi le Dieu tout puissant ne peut pas changer un pays si les peuples de ces pays n'ont pas au préalable changé la mentalité de leur cœur. Na kikongo balobi tata nzambe mpungu ka soba ngantiko vo bisinti yo kabatele soba ngindu za ntima za ukutuko. Tant que biso ba kongole tozaka motema munene. Mais toko risqué loko moko ndena uto loba kalate tozo kota na phase wana tangu ya lenvo se sili oto salo si to te nga muto loba nga eske na hotel so na hotel nan po mo anseme ayaki pana 37 ate boyoki ete mfumu kimbangu aye ate mfumu kimbangu abandaki ate ya sisite ate babomie. Aibi eloko mutu te asali nini te bakangie ti boyebi nini zala mutu ayaki ko parfaire musala mfumu kimbangu aye ate ya te iti suka siko o papa alwe to kata bino maloba te bisika mayangwe zo kende penze zo kende zo zonga bosanga nina bino lelo to pe ko zonga na biso esika moko bangunza bakumu lelo so kito sangani lolenge boko tali sa biso oya uti vutuka oya uti bwebwe bisonso to zongi na mutu oyo atinda makipoto bota nini na plus bolimisi na simana ngoka oya lobi so kito sangani te e kito simbite nini ko yela biso to zo mama na kanisi pona Kongo. Congo mboka na biso Congo na kanisi papa biye mazape men nanga na kanisi aye biso lelote papa ebeli popo ndombo oui wana papa oyo, na biso papa na biso oyo azali mokonzi ya chaîne BRT Africa oui atanta atambola esigani na komate atambola na bangunza nyonso aluka sangisa bangunza eske asala yango asala te. Asala te pona nini? Po mutu na mutu alingi mpeve ya kimono kwame. Mutu na mutu alingi mpeve ya kingai. Cheke bonzambe te zo tambu sabini. Bonzambe te musuni. Soke za ki bonzambe bolinga ki bo tosa. Epe, yango wana. Siko lokola mutu na mutu alingi, oyo ye alingi. A tata nzambe, azana kalkil na ye. Na kalkil a tata nzambe za nini. Na la pesa e yano ya mi bale. Po bolobi o kau bo sangane za za teni nego ya voilà a me pas ezo ya bolobi ngitingila bo ngitingila oyo ko ya wana mutako kangangwa za te tango ya lembo si esili tango ya lembo si esili papa na biso lor mission ni o bai o ba ko uta kalibanda ba ko yaka na mpo na ko sangisa bino bangunza bangunza o ba ko bo est ce ba ko se pela na mission o ba ndeko ba ko yana ngote to pelo lenge nyinyi biti ya ko sangisa bangunza po sangisi bango po ba bota nyinyi ba pesa nyinyi po na mama Kongo na biso malo bana ngambo na bino mama kimesa kimesa eza pasi na Kongo
mokili mobimba oyo ndenge na lobaki esika paradis ko yiko za na ibite siki yoko yiko yeba paradis ko yiko za na mboka nini yo sezoni ka na te na tuni na nopo bakolo makambo na ibite siki paradis ndenge yo yebele paradis ezali banyama baba bibi bamboma ya kitoko natire bloka kitoko ezali siko place ango natire ko yiko za ezana ko yiko za na pays nini selon bino ndenge bomona bien sûr ba réponse ezali yo mais biso to yebi ke za mukilo to za na ngo na kani si paradis ezande na Congo na lolenge ni Namo kilimo bimba banyamo yo tata mokele asala. Mhm. Nyama lokolo kapi nyama lokwa banyama mso ezaka na Congo. Ezana be espèce mso ezaka na Congo. C'est que paradis ezana Congo. Et puis bisote mundela lobi, l'Afrique est le berceau de l'humanité. L'Afrique est en forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Et puis selon ba pluvial 1 milliard d'années avant ba monaki ke le Osmao est le plus ancien ba retrouva qui en la région ya Grand Lac plus précisément au bord ya rivière ya Kangera. Nzo la rivière ya Kangera za na RDC na biso. Ah bon? Pourquoi to za envie po paradis des épa na biso. Mais le quoi paradis des épa na biso. Yango to ya mba batu mokili, mokili momba. Mais le quoi to ya mba batu mokili momba. Biso ba congolais to zali lokola okay na kati ya ndaku ozwi saki na yo ngubo tie lobe oyo kokuta pourquoi kufina kata saki ya nguba elaki sinini elali biso ba congolais tozana richesse ya mokili mobimba mais bakoya kokuta yo zokufa nzala tozana lac le plus poissonné du monde mais tala tozo importer mpiodi vous pouvez comprendre ça mais tozana bazamba donc et puis tozana zamba tozana nyonso po mai kaka ya pamba ezana ba pays mususu eza kutata na mai te mais biso tozana ba mai combien tozana bazamba combien. Et puis, ressources humaines, est-ce que tu as un bateau? Donc, ce qui est sur le mal, c'est que tu as un molo, tu as un salaté dans le Congo. Tu as un salaté? Mais tu as un boyébi, tu as un boyébi. Tu as un boyébi qui est à mon côté, tu as un bateau qui est à mon côté. Pour Bana, il y a Congo, tu as un Félika, tu as un Oyo, tu as un Conseil, tu as un boyébi qui est à mon côté. Tu as un salaté. Je suis un salaté qui est à 3 temps. Soko tuni ba congolais ba yembaka hymne national debout congolais. Ba congolais ba yo sa lo la perroquet chaku. Ba yembe a yembi tisuka. Nzoka toza na 3 temps. Toza na passé, toza na présent, toza na futur. Passé eza ba kulutu na biso. Présent eza biso ngai na bino. Futur eza obomoni ya mikemike ba vandi kuna nzinga nzinga. Lelo et puis tant tozo yemba, nous peuplerons ton soleil, nous assurerons ta grandeur. Nini biso tozo tike la bana oya mike mike. Lokola tozo tike la bango eloko te. Po biso pe to yebite. Nde place Congo ezo kufa. Nzo kandege to uti koloba. Tozana mwa mi balemi se. Peut-être na nzela na bino. Po biso mungongo ezali nango. Mateye ezali. Ba enseignement ezali toko yuko same. Peut-être problème ya diffusion. Peut-être nanzela na bino ya bilili nanzela ya bopanzisango nde mayeto za nango to wiko transmettre yango ko atteindre mokili mobimba. Mais pour to atteindre mokili mobimba, il faut congolais ça nini a comprendre. Congolais atanga kate. Balobi mokonzi ya mboka kenda kotala cimetière ya Jésus place Bakunda Jésus. Est-ce que c'était vrai place Bakunda Jésus yangwana? C'est faux. Jésus bakunda na talpiote. Talpiote ze sika wana te. Place o ya ke ze sika o ba salika po ba mbelir. Don ze sika mo site touristique. Siko bo tsiko lo ba awa biso to zana ki bonzambe na biso. Ndenge nini président na biso atiki o ya biso akena o ya bapaye. Omwete mboka ngwe kozana nkaka. Me mo konzi ya mboka tangwa bandaki apesa ki mboka na maboko ya nani. N'est-ce pas ba pasteur? Bino bozala ki wapi? Ato zala ki to zaite. Touro peut-être est moi différent. Tant qu'on s'est investir, bazwa qui va différent mangomba. Mais na mangomba wana tant qu'on va passer une prière, bino bozaki mukolo investir. Na batu nyonso ba lekaki. Prière, ba prière combien oyo batu ba bete la gata mabok. A peut-être ga mutumoko. Bien na nyona. Ya mangelisi.
Mangele si lubasa oh créate bem. Alors si nous allons lingi kolobani ni na moya le lopo na biso. Mais si nous allons zalini. Nous sommes assemblés mais babetel ka moto moko mamboko. Asipo yende alinga ki a recadré aye bisate. Tito zo mema Congo na libungi. Congo esengeli kene na lolenge wana te. Congo il faut zonga na ba source nango. Il faut ba source wana nini. Asi ba luka source mutuya place source ya Congo eza. Boloba ki te soki esimbi te tanga ki terme moko ya ngitingila. Me leka ki ona lombango. E ko iko zala nini. Soki boyoka ni wana esimbi te. Soki boyoka ni salamite. Ata ta nzambe asalite. Ya mwana ba bengi ngitingila. Po eloko etikali na Congo eza nini. L'arrivée ya roi divin. Oh ba bengi nkwa tulendo. C'est tout ce qui reste au Congo. Tozo ze l'arrivée ya Yesu te na Apocalypse, tozo ze l'arrivée ya roi divin. Mais là, Yezu ango bazela kai ba Yezu ba ozele pona mukilimo. Est-ce que Yezu ayaki pona mukilimo? Yezu ye moko na Matthieu 15:24 alobi, il est venu uniquement na mot français soki ba souligner uniquement il existe. Kaka pona batu moko bo. Asiko yo ke no pese mukilimo, mais est-ce que mukilimo meza ye? Alors yo mona au mona ba asiatique, au mona ba chinois na ba coréen na ba nani, ba sali ba invention na kombo ya Yezu. Et puis na mboka Yezu ye moko na ntile lo ba ndi maka yete. Et puis bah Yezu, de quel Yezu? Pour bah Yezu, bah ça c'est 17. Boka moi tu te le bagues un bon gars bakoul ou a découvert. 17 Jésus. Vraiment. 17 oui. Jésus. Jésus à Nazareth, Jésus à Barabbas, Jésus à Jésus à moyen que tu vas mettre moyen autant que tu te pour bah ouais bah magana libanga nasi. Oh ezali bongo miel mbungi ya bakulu. Vraiment. Na kati ya kabe ya makambo bo ezalaka na kabe. Kabe ya Nelson of TV toloba kitoza na pona ko satisfaire bino. Toujours. Mabomba mi oye ko bima awa to simba yango to luka ko salila yango. Papa a le to ki bino ko simba mwa liloba moko bokolo ba ite to ko zila boyeyi ya roi du vin to pe ya kwa tulendo. Ninye ko la ki sa ite roi du vin ici a ye to pe ma oye ko ta sa ite boyeyi na yango ye ko mi pene. Mama na kanisi prophétie ya Mfumukimbangu. Mfumukimbangu oyo lelo bazolo baloba na Congo. Kimbangu aleka aloba. Na prophétie na ye ya le 10 septembre 1921 na Mbanza Sanda. Mfumukimbangu aloba nyoso eko ya. Et puis soko ye kozwa prophétie na ye ya mibale oyo. Prophétie balobi ngiambila za tata Simukimbangu ye mimpelo myatuka kugisanto. Buba yenda kuntala kuna prison ya Elizabethville le 17 août 1922. Nanti mfumu kimbangu aloba nyoso clair. Et puis banda 22 ngana yoto zalate. Congolais atanga kate. Profession eza lelo. Congolais soko tiki okoyiko kozupe na mukanda okomike na zoya ko bomole lelo tikele na ndako. Awotanga te oyepo bomie. Tozali na professeur moko na campus a sala ki ango expressement. Pona ko lakisa ke étudiant ba tanga te ba za un esprit à recherche te. Professeur a vu livre na bibliothèque, a vu mbongo billet ya 100 francs belges a koti si na kati ya livre. A komi moi papier a komi ke moi na étudiant nyonso ya kozwa livre oyo zwa no mbongo. Professeur a kenda lo la ba za ba professeur ordinaire ba tambola ka mikilebele, a kenda sala 3 ans a ya kozonga ke na laboratoire. Travaux à pesa ki bana le rôle ba mesana na ba plagiat yo sali au copier donc ba copie coller ba copianer ba coller na suka na mo professeur ya tala bara ayisi bango alobi botanga kate pour preuve allez boke na laboratoire et na bibliothèque plutôt botala ne sika tel bozo livre tel ba ke ba zipe livre ba ye ba fongoli na kati ya livre wana ba moni ndenge professeur a komai ke mbongo yo zwana yo. Donc, les Congolais sont en train de se faire. Ils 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 sont en train de copier-coller. Ils sont en train de copier-coller. Ils sont en train de se faire. Naza frouye ba catholique ba jésuite. Ba tuna ba sango. Les missionnaires catholiques jésuites. Ils ont créé deux poules de pénétration au Congo.
deux poules P O donc bah poule le roi centre bah site bah centre oh bah on va côté là qui ils ont créé mission qui centre et puis ils ont créé mission qui Nzambi bah tout na basango na vanisi bino vous avez pendu sango bah tout na nan basango pourquoi bah créer mission qui centre et puis créer pourquoi bah créer mission qui Nzambi et puis qui Nzambi dit quoi qui centre dit quoi nda après bokoya na bay maye bango balobi na bino ndeso ki balingi ate mission to sala mission ya tiko tak biso na bango to répondre ko luka bango penje ko sala malamu mingi po Patrice Emery Lumumba tango azo kima na Stanley Ville avant kanga malobaki alobi vivant ou mort sachez le que la libération du Congo est certaine mais sachez le que ma tête se trouve ici à Léopoldville. Mon cœur se trouve à Kananga. Mes bras et mes jambes sont étalés dans les autres provinces du Congo, à Coquelatteville, à Elisabethville, à Tangibon. Donc, ayeba kike, nzoto ya mutu eza mobimba, mais nzoto eza binama ndenge to utaye ko lobawa. Congo eza na posa ya batu nyonso. Ce n'est pas un hasard. Fleuve Congo et Bandi na katanga tiyeye po source ya fleuve eza na katanga et puis fleuve ya source ya fleuve Congo eza esika mona source ya fleuve Nil mais lelo suki ba partir ya Kasai ba Kasai ba lobi bon lelo biso to che dikawa fleuve ekule lisute na kanisi kote bo na Congo central ti na nini mayi ko seche donc tata Nzambe akela ki fleuve wana che source kuna po le reste mayi kitawa te na buzobate. Donc, ce qui a sangi ça qui va, quand on a vu ça, ils ont une histoire commune. Oh, et ça là que des tolobi na quatre histoires ya Congo. Les Congolais doivent connaître que notre pays a connu trois faits historiques. Oh, et Zali na quatre ezopesa soni na banal ya histoire ya mokili mobima. Nous avons connu la colonisation. Nous avons connu la traite des nègres de 5 siècles sans rupture. Oh, banda 14e siècle, 19e siècle. Nous avons connu la colonisation de 80 ans. Et puis nous connaissons le néocolonialisme de à peine 63 ans. Papa a le TV Zali Bongo Ngonga to yokio na mayo zo bana biso. Kasi to bien que mambo lo bezai belé. Ezali mbala li boso te mbala pe asuka te poto banda ki pe to continuer toujours. Ngeta. Mais to lingito lo banini. To botali si biso ya ebelé to yoki. Source boloba ki mambo nyo se uti na kibonzambe. Yango meme biso kino na politique to zomona pasi to zomona lelo. Na ebite na ngamba par na ngambu ya mama ki mesa. Me na ngambu na nga ekoko za la mutuna ya suka. Boti kotanga likambu ya Fleuve Congo. Tolandaki pe bandeko na bino bangunza oyo bazali na ngambu ya ndeko na biso oyo ya suke belé. Papa Masambuki. Masambuki dio. Balobela ki likambu ya Fleuve Congo bino kaka ba chef kutimie boti ki koluka bango. Poete basa la cérémonie ko bandana bande to pe source ya Congo pona ko sokola mabele ya Congo. Bino ba mfumu bo salaki yango na ngambu na ngeko yo za la mutuna ya suka o totuni bino po etozo ya yano pa o mama ki mesa kotali sa bino po TV za lingonga maloba mboka wa bino maloba ya suka tokoloba bo ye bande ko na ngai ba pandisa ngona ba landi makila ya bakoko na biso na Congo e sopana tellement mingi ezo senga il faut purification bako kende et puis est-ce que bato ba rokene est-ce que bato nyonso bazana qualité est-ce que bato nyonso bako yokende na esika balo ba pe ba yokela bango il faut batala et lever belé papa eh belé oui mutu nyonso abenga mitake ne koloba kaka akeko loba po ba mona ke yé mais est-ce que za yé likamba ngo yango ezo me mapito pale na kati ya Congo na biso est-ce que za yé yaya kimesa na ebite mutu na boko kozana ngo po ete TV za lingongo to minimiser mutu te mais to lingi totali sagaba balobi ndeto lobi nzoto ezana biname belé mais motema ezana motema donc mutu na mutaza na role na yo ya sengela jouer nde na yebisi bino bino bandeko na ngaba pandisango bino bosunga biso a partir ya eloko na lobi ya deux poules ya pénétration wana nde place boko sosola po bakoko na biso babenga mai ba Saint Sauveur potang mundela yake alobai ba Saint Sauveur mais comment un Saint Sauveur lelo akoma satana akoma sauvage. Comment un Saint Sauveur pour Diego Kao tant wa yé na ba marchand 250 marchands ba koko na biso ba yambié ba pesi bango ba bali ba sali nyonso ti ba kei ba zongi tant wa yé ko zonga tuni bango comment vous voyez ces gens ndaye biso bango ce sont des Saint Sauveurs
déplace batongé biso San Salvador. C'est quoi San Salvador? On a les lobbies sont comme un sauvage. Vraiment, pas ton domingue, papa na biso. Motuna ya souka pe o yanga masolo na ngambo na biso pe na bayo batelemi na tina ya kolanda biso na moko na lelo. Bisuko apito ko mona kondongwa na tango iso bitumba ye ko telema pasi na mboka Congo. Maya lolenge na lolenge to kolobia lelo ko purifier ko lolenge nde ko na biso BM atansika. To moni na ekuke moko na souka ya mboka to moni moto moko atelemi na kombo ya Nzambe. Papa na biso simo kimbangu kiangani. Balobaki tata kimbangu akufi yende abotami na sima yeni wana nde kimbangu. Alors tina ni lelo to komona pasi o nyoso kondongo na ngambo na bino bakumu. Au moment to mona kabino direction kamba. Bokenda ka kosala nini? Baloba na ngambo na bino. Mama na kanisi olobi moto moko atelemi kuna kombo na ye papa kimbangu kimbangu kiangani. Na ibite oza mu Congo. Tango balobi kiangani la gisinin. Asoke logo eza yote. Et puis eza télévision tolo sala ba polémique te. Oui. Mais tolingi totali sa batuke. Batuna a partir ya basango eloko na wuti koloba. A partir ya basango na lobi mission ki sante na mission ki Nzambi. Peut-être ndé to koyeba bozindo. Ye kimbangu ngo wana pole lelo ba débat ele kaka. Kimbangu tantôt aza mutu ya bandundu. Tantôt aza mutu ya Congo central et puis kimbangu bazo wela elelo mais to lobela ngone mission za to lobela to ko sala mission mobimba to kokota bozindo po totali sa mayewana donc lelo papa kiangani biso to minimiser yete hein to minimiser yete avec tout le respect ngala kendankamba kendankamba to kutana to solola tango bambala yaka wala to sala nyoso to kutana to tikala kutana te to kutana te po nini kaka bango mo bayebi ba service yebi. Mais tu recotes à Bozindo te kuna ezala ngoni nite mais toza na posa nini to lobby ke Congo ezala besoin ya mutu nyonso asiki ye azad deja na bonzambe bana bando le lanzala papa alwe matondo mingi papa matondo mingi TV zali bongo ngonga okoy kozana lilo banabi ke kozanga te pamba te tozo kende deja na kofite aussi sa makamu na biso nso mwana mukuse. Oh nini moyindo tope kongola koki kozala na ngwa koki kokanga na maimonso osili kolobana esika oyo maloba maloba na biso to ko kenda kote te na uzaka na profesi ya mfumu kimbangu balobi boye ndombe sika kala yengangu musala bima bya mpila mu mpila idina lutata mana musambila mukedika lulosa mavanga matombe lukuikila kwa tata Nzambi yelusadila mukedika kya ntima mieno. Balobi moto moindo zala na mayele na makamu nyoso ezoleka continue kaka luka sambela me sambela na nini na bosolo potango azobenga kimbangu kimbangu dia ntungu na kiamba kya kwa meso mvika dia sweka ma est-ce que maloba na nyoso ezala tina te donc bosolo il faut eloba lukute ya tellement mingi nde bomi biso to luka bosolo et puis nini balobi botika botika totika bondoki totika nyonso misala ya mabe totika jalousie totika kuluna totika nyonso ezo sala ke mboka na biso moyeke ne liboso ezate balobi tondi mela tata Nzambe me tata Nzambe wana tata Nzambe wapi Nzambe ya Abraham na Isaka te po balobi soki bana na bino batiki ko sambela Nzambe ya bapaya bana Israel bazaki na Egypte suka suka balobi bazana Nzambe ya bapaya ngo babimaki me biso nini ezo zanga to bima na bo Nzambe ya bapaya to bima kana Nzambe ya bapaya nde tokotonga oya biso pe na kedika wana tata Nzambe wana ko sani nini epi balobi mukedika mya ntima eza na se ya bozindo lelo batu bakomi na vérité extérieure po ebiki so abon tikana lobaka po bayokanga. Mais conscience est zoloba. Donc to utiliser conscience biso puisque la conscience est cette voie intérieure par laquelle l'homme se rend témoignage du bien ou du mal qu'il fait. Yo mo tango zo salo ebike eloko na lobe za bon. Eloko na lobe za nango lukuta na bika atika na sepelisa nga ba journaliste. O bien na sepelisa ka ba to ba landanga. Mais en réalité, yo mo ko zo yeba. To landa na bosolo, to sale la bosolo. Po Kimbangu oyo biso to osakana na ye.
mokolo ezali kalate matondo mingi mokolo ezali kalate mama kimesa okwekoza na liloba moko mpona emission na biso tokumi na suka po tokende matondo mingi na bayo batelemaki na ntina ya kolanda masolo na biso tovandaki bongo na se ya nzete ya balobi na benganga ata masolo ya banoko na batata mwasi bisaka zaza mwa bana wana mike mike na kati ya mbongi ya bakulu mbongi ya bakulu voilà et puis voilà eloko moko tolinga toloba mbongi ya bakulu toba ki se eloko moko toloba yete na ebane na temple ya Jérusalem ezaki na bisika misato ezaki na place populaire hein son ezo kende place populaire place sainte na place très sainte ndenge wa pezali place populaire place saint na place très saint vraiment bande ko balandi to ebieti ebozui penza ebele ya motuya na kati ya kabea 999 to ebisa kibino ete o ezali bongo mbongi ya bakulu na kati ya mbongi bisika oyo bazoka solution ya makambo nyoso bazwa kati to lobak to meme bino miel. Est-ce que vous comprenez que c'est miel? Na yango, yambo ete to silisa, to koloba na mama na biso kimesa, a continuer po ete to mema bino na suka ya émission na biso. Benga papa, benga maman, ay! Lelo vraiment to benga ki yango mosika. Ti bisika wa pezo makibino. Toki alors to kolobela lelo mbongi ya bakulu. Donc to bimisi vérité ezala ki ya bokoko na biso na tina ya kozongisa. Mayenyoso na nzela bino ba obo se peyi na mai oto bimisi bokomela biso bobenga biso et surtout ba appel na bino nde tozana yango besoin pona likambo oyo ekende liboso. Merci beaucoup na beyam yende asinga ki na biso tozala pona kobeta masolo oyo e na ba ebanso ba yambaki biso na mboka monene oyo ezomi biso tokotanga kombote tobombi yango matondo papa na biso bia matondo mingi yaya ya kimesi sana aussi koloba toloba kiyete lele tokolobela mingi makambo tali ba source toyo kiyete source ya libebi na biso na kati ya mboka tope na Felika Mobimba ezali poete tobungisaki kibonzambe na biso na yango moyindo uta lelo lokolo sosoli yango zonga na nzela oyo bungelaki sosola kibonzambe na yo pamba te ezali kibondoki te kibonzambe na yo yango nde kosala ye tozala na lipamboli po ete toluka kosala lisusu ya minene oyo tobungisaki na lolenge nzambe akofungola biso mayele mpe bwanya oyo esengeli tosala na kati ya mboka na biso Kongo na yango na bino bakonzi bakambi ya mboka na respect nyonso tosengi bino bokoka koyoka basali na biso ya nzambe pamba te totombolaki boyindo oyo nzambe ata kati na biso tozali bongo bato ya yambo oyo nzambe apesa boyebi na kati ya mokili mobimba mbongi ya bakulu topesi bino mbote malamu.